Nakobanda otangelo na bafestival akenda oyo afuta. Nakobanda otangelo. Fally ake na awa kaka 2 jours oyo na Portugal. Obika Innocent abeti Fally na Portugal. Fally azoyemba, bato bayebisi ye okosa, biso tokoyemba tout le monde te oyemba. Omoni te ke baconcert ya Bordeaux na Lyon telema eza na katakata, baconcert ya mabe abombi yango, abimisi ya festival nde asaleli promotion na festival wana, remplaçant ya Fally eya bien sûr premier musicien oyo aparrainé festival ou soit aorganiser festival na Kinshasa ya monene. Je dis bien, Ferre aotravaille moko te, aza na équipe mobimba oyo osamaka yango. Esalanga mpasi soki mission moko alobi na oya te mpo batia yango festival oya te. Ndeti bato nyonso bazalaka na nsima ya artiste na biso Fally Ipupa baza lisusu na actualité. Ndenge Fally akufi nde mpe bango bakufi. Alors faut babengisela biso bato oyo ya Odemba. Odemba, il faut babengisela biso bato oyo bakoka kosala fierité. Ya mpe mboka ya live. Eno oye boye ko Barbara ye alati autotune, yo mpo osenga batiela autotune. Bandeko bawario bakomi na contradiction entre bango na bango. Kotala déjà Ferre aza numéro 1 ya koorganize eloko ya boye, mais kotala bapropos ya Alexis Wese ya koleka na TV, kolobake non, Fally nde apesa Ferre courage ya kopesa ye producteur, ya kotinda ye nzela ya Brazzaville, ya kopesa ye baproposition wana. Est-ce que c'est vrai? D'abord, Alexis Wese azalaka nano na problème ya motu nayebi ye. Osomona aigle akufi, mapapu etikali ye pumbwe, akufaka na mapapu te. Kasi ndenge moko mpe na bango te, bango nde bamapapu afali. Soko lokwa Fally akufi, bango mpe bakufi. Moto apesi Ferre Gola goût ya kokende kosala album eza Fally. Entre temps, Ferre déjà asa longwa maison mère, Fally aza mwana mosala na Quartier Latin. Et puis Ferre Gola aya Quartier Latin non etake mwana mosala, mais etake collaborateur ya Koffi Olomide. Voilà, bienvenue sur votre chaîne Congo Source Télévision. Il y a Boss Jires depuis na niveau des États-Unis. Merci à vous, merci la confiance. Merci à tous les Gaulois, merci à tous les Gauloises et merci à tous les gladiateurs. Pourquoi pas merci à tous les amoureux de la bonne musique. La charité ordonnée commence par soi-même. Gaulois, Gauloises, gladiateurs, likez émission, partagez émission, commentez émission. Yangonde et force na biso. Merci. Vous avez vraiment ebele ya kozela Poutine na l'homme saint lelo akosala nini. Poutine akopose l'homme saint baquestion nini. Donc vous avez vraiment branché parce que lelo tobetama surtout kosola ya Ferre Gola, de Ferre Gola ou rien aujourd'hui. Et puis actualité oyo eza dominé na Festigola oyo déjà tokosimbasimba yango awa elongo na mwana mboka l'homme saint. Enfin, nalukaka nayeba mpona nini warrior adiembelaka kaka Gaulois. Makambo yango ebanda wapi? Mpo nini te warrior kosala likambo na ye ye moko asala yango ti asilisi, il faut adiembelaka kaka Gaulois? Tokomeka mpe kosola yango awa elongo na mwana mboka l'homme saint, moto moko bopeto. Merci ya boza mebela kolanda ngai. Merci à mon vieux Ronsard et Makoko, les sa majesté, merci à toi. Merci à tonton Sims na Lyon, restaurant Biso na biso, tobeta mpe tour na Exo Boutique ezalaka mpe wana. Merci à Patrick Amosengo depuis Hollande, merci à vous. Merci à Delko Lutumba, Bob Ezatara Mokonza Mboka, merci à vous. Ronsard et Makoko, Cardozo Lukoki, plafond Orléans, la ligne droite, merci à toi. Merci pourquoi pas à Porsche Panamera de Lambourg, Porsche Panamera de Belgique, merci à toi. Merci à Kilo Bajetom, Amotonon Ebele, Sam Kunku, trois fois nécessaire, il y a Sam Kunku, Papa Bio, au coffre-fort. Papa Bio, les vieux bouts là-bas, les bateaux de Moïse. Pesela ngai mbote na maman Aimé Kunku. Toujours pene à papa et ça la plaisir. En tout cas, moi reste d'accord dans la fongola. Napesa l'homme saint dans un corps saint. Salut à toi mon frère. Ouais, salut, salut na babone na biso tout ya Congo sous télévision. Babone na biso nde babengaka te. Ah, eh, babengaka te. Anniversaire na nga pe le 29. Le 29. Ah, babone na biso ya Congo sous télévision. Bato tout bosepelaka bokomantaka. Voilà. L'homme saint Poutine. Voilà. Ah, moi appel esalaka mpe bien kofortifie eh, esalaka mwa bien ayaya mpenza nasepeli nalandaka bino ça fait du bien Voilà. Bobengaka Voilà. Eh, lelo mpe nabali fo nalobela bango. Eh, nde mpe nga nalobela mpe bato misusu. Voilà. Parlons de Festigola. Na bana na Sam Kuku. Voilà. Sam, Sam Kuku le nécessaire papa bio. Ya mama Aimé Kunku. Voilà. Pire ve ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Hassan Vungule depuis Chicago. Voilà. Fils Yanga mobali na Sidaf. Naboka sone. Porsche Panamera. Porsche De Lembourg. Panamera. Pardon? Porsche Panamera de Lembourg. De Lembourg. Ouais, donc ça, ville, Ville na kati ya Belgique. Na kati ya Belgique. Wow. Ntango oboka Porsche Panamera, namoni de namona de abota kozala nango. Bakomona esimba bilonga mabe te. Soki elonga mabe osimbo te. Voilà. Merci bato ti bazolanda ngai, donc je suis vraiment là. Voilà. Maboko eza ya kofungama, nayamba baquestion na yo. Voilà. Merci à toi, l'homme saint, mais quand déjà kosolola yango 2 jours à faire rigoler eleki en beauté, à merveille, nde kokanisi biso nyonso lisolo ya Festigola. Tomoni 40 déjà invités oyo baaffiche et puis balobi na basurprise baaffiche bango te. Eza sekele nini, surprise nini Ferre nga asala na bagaulois? Non, d'abord bato baza organise eloko, bato baza wana baali. Ferre aotravaille moko te, aza na équipe mobimba oyo osamaka yango. Esalanga mpasi soki mise moko alobi na oya te mpo batia yango Festigola. Oya te ndeti mpo na nini? Parce que Ferre baponi mpe bilongi. Atikali opona bilongi te. Aponi kaka bato baka bavrai vrai na Ferre. Te, aponi mutu te. Ferre aponi mutu te. Ferre bazobenga bato tout. Soki opesi condition na yo, batali si bamoni ke bakokoka yango, babengi yo. Soki bamoni ke bakokoka yango te, et puis baobenga bato bakoapporter un plus na festival. Et non babenga yo mpo ya oyo apporter eloko te. Eza lokola na festival ya Festival, bobengisi Robino Mundibu, aya osali. Mais nasali constat moko, bato bazalaka na artiste Fally, ata moko ase retrouve te, tel que Robino otangi, Gaz Mawete na kati ya programme wana, na bafiche wana namoni ete mc wana bazala basurprise. Bayete mpe bazala te neti nga ku baya na bango te. Baza Baya osali. Kopesa le meilleur na bango. Quel est le meilleur? Bon, bon, opesa. Robino akopesa danse. Apesa nini? Danse. Ah, groupe nesa kufa kala. Bato nyonso bazalaka na nsima ya artiste na biso Fally Ipupa baza lisusu na actualité. Ndenge Fally akufi, nde mpe bango mpe bakufi. Nayebi e osomona aigle akufi, mapapu etikali ye pumbwe. Akufa wana mapapu te, kasi ndenge moko mpe na bango te, bango nde bamapapu a Fally. Soko lokola Fally akufi, bango mpe tu bakufi. Mais quand même, na ndenge toyeba masolo ya culture ya mboka. Na ndenge ya culture ya mboka, tobenga moto okoya Patrick Beckham, l'œil du maître, alors opesa biso la bonne musique. Toyeba bienvenue. Vous savez, boyebi ke festival eza eloko etalamaka monde entier. Il faut bobenga moto oyo akoapporter en plus mpo mbongo na biso efingama te. Toboyi baboto na biso succès ya festival. Festival eza na Congo, mais ministère ya kosala succès Barbara Bravure nde babotolaka biso na francophonie na jour ya ouverture. Epesaka mpasi, ouverture vraiment ya francophonie, monde entier ezotala, mais Barbara Bravure aye abotoli succès, ake nango. Aganye bino à domicile. Aganye bino. Abeti bino à domicile. Oh papa, esala mpasi. Yango namoni mpo to récupérer yango, batiaki Ferre na fermeture mpo bayebaki ke Ferre songo aye akorécupérer honneur oyo toperdraki na ouverture ya festival. Soko toboyi festival oyo, to perdre honneur wana, to perdre gloire wana. Ekende nango peut-être pa Barbara Braville, ekende nango peut-être pa Chesco, ekende nango peut-être pa musicien moko awuti Canada. Non, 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 il faut etikala awa na Congo. Tous les musiciens koya awa, il faut sentir que Congo eza pépinière ya bamusicien. To se comprendre? Alors faut babengisela biso bato mboka ya Odemba. Odemba. Il faut babengisela biso bato oyo bakoka kosala fierité ya mpe mboka ya live. Eno oyeba oyo Barbara ye alati autotune, yo mpo osenga batiela autotune te. Barba musicien moko aye abeti ba organe, yo mpo yo mati obeti ba organe. Non, tosenga nde bato bacomprendre ke Ferre e bato ya Ferre basala sélection ya malonga. Neti na place ya Fally Ipupa na festival ya bonga, vomi babenga na bango ata bina filet. Est-ce que bosollicitaki ye? Olobi? Est-ce que boproposaki ye, bosollicitaki ye? Te, ngai nalobi, ngai napesi kaka, ngai naza kuna na organisation te. Pesa idée. Nalobi kaka idée, na place babenga moto ngo afali mpo ayo apesa biso kaka danse, mpo tous les festivals ake apoli poli. Vomi tobenga na biso ata bina file. Na place bobenga Robino Mondibu, vomi tobenga ata Gaz Fabulous. Gaz Mawete mpe. Na place bobenga Gaz Mawete, vomi bobenga ata DJ Momboshi. Mais nazoyebisa yo ti. Aza invité, namoni Momboshi, Momboshi aza. Ah! Omoni déjà ke DJ Momboshi azali na place bobengela biso Gaz Mawete na festival wana, remplaçant ya Fally eya bina fini. Voilà, toyokaki ezalaki des jours, ezalaki pour les 3, les 4, mais tomoni baorganisateur balobi ezali les 2 mpona exposition, les 3 siko événement bandi, na les 4 événement bandi, bano de 15 heures à 0 heure. Est ce que bamesure sécuritaire nyonso eza déjà ya kotala, bamba courant, mambo nini? Parce que eza mpenza kermesse, eza mpenza festival. Non, baotala, baotala nyonso tout, papa. Eh, yoka nti basala eloko ya mbangu mbangu, okourir na festival. Non, bagroupe ekozala nyonso, ekozala bien. D'abord tata Raphaël, na ndenge ekomela lelo, kobanga eza lisu te. Kala nde ezalaka na kobanga. Pourquoi? Parce que bashege, bakuluna bandozalazala wana totour nango. Mais lelo ndenge échange, ndenge ekomela na sécurité ekoma, ata kermesse, ata ni festival esili 3 heures, tozonga. Moto abungisa tiombo te, moto abungisa eloko. Déjà Gaulois ayibaka te. Déjà Gaulois ayibaka batelaka monene Gaulois. Gaulois de ayibaka te. Gaulois. Donc côté sécurité kutu tobanga te. Voilà, ndenge ezali na Stade de Martyr. Tobanga te, po soki olembi, obimeli na porte oyo ya Oshwe, kota Oshwe, avenue du Stade, la police eza wana, bakosécurize yo. Baterrasse eza wana, bakokanga te, baza wana, okobima. Parce que na festival na 3 jours wana, yebaka même musique oyo bakataka 22 heures, bakokata su 22 heures te. Ok, na avenue du Stade. Na avenue du Stade bakokata yango ba 0 heure, 1 heure, bokati musique. Donc bato babanga te. Mama kobomba mwana te, tika mwana ya kosepela mpo eza fête. Epe eloko na sepeli na fête yango, bakosala sélection ya bato bakopesa biso le meilleur na bango et non bato bakoyela biso danse ya lukietu kaka. Voilà, déjà koloba Ferre aza premier musicien congolais oyo asalisa festival na mboka na ye, to azala parrain en festival, to esalama déjà, baninga basalasala yango déjà? Aza premier musicien. Na bato basala yango te, bakomela nga na bacommentaire. Premier musicien oyo aparrainé festival ou soit aorganiser festival na Kinshasa ya monene, je dis bien, ezaka Ferre. Voilà, ezaka Ferre Gola. To omona lelo oyo bandeko bawario bakomi na contradiction entre bango na bango. Kotala déjà Ferre aza numéro 1 ya koorganiser eloko ya boye, mais kotala bapropos ya Alexis Wese ya koleka na tv, kolobake non, Fally nde apesa Ferre courage. Ya kopesa ye producteur, ya kotinda ye nzela ya Brazzaville, ya kopesa ye baproposition wana, est-ce que c'est vrai? D'abord, Alexis Wese azalaka nano na problème ya motu. So omoni moto azalaki mwana mobali, malembe malembe bandi kobeba, azokóma mwasi, malembe malembe azochante, azokóma mwasi. Bolandele bien, soit aleki ndoki, soit aza possédé na visa. Po bavisa ebele bazwi lelo oyo ememeli bango makambo. Ntango tokokola biso mdaleli kindoki ya mokolo ekomisa moto kizengi. Yango lomoni ebele bakomi bizengi. Imagine ke yo ye koloba ke moto apesa Ferre Gola goût ya kosala album eza Fally. Entre temps, Ferre de asa banda kosala baalbum liboso ya Fally. Moto apesi Ferre Gola goût ya kokende kosala album eza Fally. Entre temps, Ferre déjà asa longwa maison mère, Fally aza na mwana mosala na Quartier Latin. Et puis Ferre Gola aya Quartier Latin non tant que mwana mosala, mais tant que collaborateur ya Koffi Olomide. Ok. Oh, ah, mwana mosala te. Ferre Gola azalaka mwana mosala ya Koffi te. Aya na contrat. Non, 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 Ferre Gola aya na contrat epai ya Koffi Olomide. Tomona bango mibale na conférence de presse. Le seul musicien oyo aya na orchestre, basaleli conférence de presse, bafuti ye na mbongo, c'est Ferre. Koffi alobi musicien ya sika ye aye. Ferre alobi abi boselama te te, bolelalela te, mpo tokorespecte contrat oyo naza nango na vie na ngai. Ok, eza nde bongo. Oui. Ah, bani torespecte contrat oyo toza nango na yo. Ok. Donc Ferre aya Quartier Latin non étant que musicien ya Koffi Olomide, non étant que mwana mosala ya Koffi Olomide ndenge Fally azalaki. Mais Ferre aya Quartier Latin tant que collaborateur ya Koffi Olomide. Tielanga voix na yo, nga na mpe olar na nga. Pourquoi? Parce que carrière ya Koffi mobimba avandaki na rêve ya Ferre. Mais est-ce que pourquoi bawario bazalaka so baza na actualité te, balingaka kodiembelaka affaire? Eloko ezosala bango eza lelo bango tu bacomprendre ke basili. Oyebi, kala Alexis Wetshi ezalaki soki aleki bongo, après oyebi combien d'émission ekosalema mpona maloba na ye. Lelo moi nango azokipa. To bakino tobeza susi. Basu lelo te. Nga na regrete na bato oyo bazotiaka makanisi ke fonaki kolobela Fally. Kolobela Fally eza mpe kosilisa carrière no ya kichroniqueur ou ya kianalyste. Mpo okoloba nini ya malonga oyo Fally akosala lelo? Bafestival. Na yo olobela festival. Festival oyo bango bafingela ngo Innocent, festival oyo bango balobaki Innocent aza musicien ya moke, aza musicien bafestival. Lelo seke Fally bako musicien ya moke, musicien bafestival. Obino bobenga Innocent musicien ya mokie wana, mwana wana akendaka bafestival. Apart festival, concert nini akobeta ya malonga lelo? Mpe toloba yango, Fally concert nini ya malonga koobetela biso soki eza festival te? Omoni te ke baconcert ya Bordeaux na Lyon telema eza na katakata, baconcert ya mabe, abombi yango, abimisi ya festival nde asaleli promotion. Mais babi eza par rapport ya ndenge alobaki sale na ye, par rapport ya ndenge asali makambo na ye. Tabi olinga boyo incrimine ye kaka akati baobao baobao, be babi ye azwaki nde place wana. Nalobi e star auti obeta 40 000 place. Est ce que okoki koya kolouer 3500 place et puis okoki okota 3500, tokoti 2800? Ah, ezali nde 3000. Mais na Bordeaux akoti 2800. Alouaki 3500. Yango moni epesi ingénieur wana mutu mpasi mpo akata barideau. Bazoyeba te manière nini tokokatela salle poto poto 3500, salle ya 16 000. Par rapport mpe ya son. Tala sikoyo osala ebimi boye. Mais par rapport mpe ya son, babareno, par rapport à son, bango baza banuméro 1 ya son, mais tomoni so eza te. Nalobi e est ce que banda babanda carrière, banda Fally banda carrière, so oyoka ye aoswanela son ya concert? Osoyoka ba communicateur na ye to balobeli na ye baleki baswanela affaire ya son, affaire ya chant. Baswanela kaka tosalaki plein sold out. Baswanela kaka Fally alataki danger. Baswanela kaka Fally apesa tel visa bimi esili. Okay. Ce sont des Gaulois nde bayelaka affaire ya musique. Pourquoi? Parce que concurrence ya Ferre ya Fally ya nani ya Werrason na JB na JB Mpiana evandaka pe na musique. Okay. Ntango lelo todiskutaka tolobaka yango bango batie pe eh, Fally adversaire d'état ya Ferre. Jamais. Pour que eh, force à présenter ezalaka. Jamais. Adversaire de taille ya mutu batalaka ba comparaison, batalaka ba poids. Fally aza na poids ya Ferre te. Fally aza poids mouche. Ferre aza poids lourd. Ferre akota na katikati ya ba poids lourd. Ba Papa Wemba, ba Pepe Kallé, ba grand chanteur. Ferre a s'imposa, tia voix bou. Bango tout bavanda nien, batosa. Okay. Bango nyonso babi te botika mwana oyo. Okay. Talaka Werrason baboya aya na studio pa yemba susu. Les petits poissons deviendra. Oh. Ngai na vanda na yebite soki natindelaki yango Hervé. Hervé vérifier na ba biloko natindelaka yo. Na vanda na mona papa Wemba azoyemba micro moko na Ferre Gola. Ouais, ezali circula pe moi trop. Tangi nanga musicien nini papa Wemba ndima koyemba ne micro moko. Ata Reddy Kuto aza grand chanteur na kati ya orchestre bayemba micro moko te, papa Wemba boya. Mais papa Wemba ndima koyemba micro moko na Ferre, seka santa ndeni. Okay. Pona heure wana soki atiaki micro moko na Fally sola munoko kaka yoka nga koka te. Pardon? Ah. Rectifier nanu, rectifier, rectifier. Na sai na mabe. Te rectifier nanu. Oh, na changer. Rectifier nanu. Non, rectifier nanu. Te rectifier nanu, rectifier. Pona heure wana papa Mbazo mana Fally na Ferre. Fally abaka ta brosse à bien. Ah. Rectifier nanu. Oh. Eza vérité. Soki papa bamekaka atya micro moko na Ferre na Fally solo ya monoko kaka yoka nga comprendre te. So ayemba na Ferre. C'est pour vous dire que Ferre azala grand ya comparaison bozwa kosala lelo ya Fally na ye te. Ferre azala grand déjà ntango ba baoba baza. OK. Et puis atikali na bango nyonso na nzoto na ye. Soki lelo ba warrior bazo comprendre que il faut batouchaka Ferre eza mpo basala ke artiste na bango a vivre. Okay. Mais sikoyo artiste yango akovivre ndenge nini? Biloko esalaka ke moto avivre ya ye pana eza te. Okay. Nzoto ya motu mpo evivre fo ezala na baprotéine, fo aliaka bien. Sikoyo Fally côté musique aliaka bien te, ana protéine te musicalement. Bomobanga ba trophée alors. Obi? Bomobanga ba trophée. Nalobi eh, oye komba babeti okwei kao bato tu bamoni mais arbitre atelemisi oyo moto olongi wana babenga yango trophée. Partout Fally akendaka babetaka biso makofi tolongaka kaka te. Nakobanda otangelo na bafestival akenda oyo afuta. Okay. Nakobanda otangelo Fally ake na awa kaka 2 jours na Portugal. Na Portugal. Obika Innocent abeti Fally na Portugal. Okay. Fally azoyemba bato bayebisi ye okosa biso tokoyemba tout le monde te oyemba mais batie son ya Innocent sans Innocent na podium. Na mindele bato tu bakomi kaka koningana na mindele. Okay. So entre Fally na Innocent na Portugal na beta ye moninga. Omoni ndenge Fally apolaki 5-0. So soki Innocent azobeto ebo Ferre asaloni. Mais na par là to meka ko retenir nini par rapport ya ya ba festival, ya ba concert. Donc soki star accueilli festival, balobaka vérité ke bakei festival. Soki akei concert, ba vérité ke no beta concert. Nalobi, Soki akata salle, ba no akata salle. Ferre Gola atieli biso calendrier. Okay. Abi na Adidas Arena. Deux jours. 2 jours. Na Genève Arena. Okay. Et puis dans la festival na couleur café. Okay. A combien ngo festival. Okay. Donc c'est pour vous dire que ata bomoni foule boyebake bato bayeka mpo na nga te. Il y a d'autres musiciens oyo mpe bamemi bato na bango baye mpo na bango. Ok. Soko Fally, oyebi ke Fally akosa biso trop. Ya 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 ayebisa biso nabetaka 58 concerts par année. Par année, oui. Par année, nabetaka 58 concerts. Na mituna ma question par semaine, il fallait abetaka combien de concerts? Ok. Par mois. Siko soki otali ye lelo année bande bandi ti esila abetika deux concerts. Ouais. Bordeaux na Lyon. Sikoyo akokisa 58 concerts jour nini? Po to adia na mois de juillet. Se akontana akalkela na ba festival. Festival to konta ngo ndeni? Festival eza concert na yo te. Ok. Yo bobetaka 58 concerts. Ata ba festival yebisa ngai chaque semaine fallait azalaka na ba festival. Avant beta New Arena na beta 2 mois ou 3 mois vanda wana a préparaka concert. Siko na 2 mois na nyonso combien de concerts erataki? Ok. Eza ba mensonge. Voilà, eza ba mensonge to mekaka po to ba senga dasi to na suka. Mais dernière question to ba lelo oyo ba festival ba festigol ye ba ba concert ya minene ba surprise oyo alakaki biso mpe na Charles Club ke non et donc ba surprise to ba nyonso wana ye na bokasité ya dynastie to ezalaki nango déjà mais anazela calendrier. Non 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 non. D'abord volume 1 ya dynastie ezalaki déjà na ba contrat. Mais le grand star akotaki mwa makambo ekomelaki ye. Okay. Ntango abimi azosangisa na ya dynastie 1 na ya 2. Okay. 2.1 2.2 asangisi. Yango epesa makambo oyo osala lelo. Okay. Omoni artiste ayebelaka ke napesi bato trop naya nano navanda nakotisa. Yango omoni ba Michael Jackson banda obimisa na carrière nyonso ya Michael Jackson abandi musique na 12 ans maleki 5 albums te. Ok, soki na 5 albums. Voilà. Tu imagines moto abandi musique na 12 ans akufi na ba 50. 50 ans mais aleki 5 albums te. C'est que bande kotika ba année combien po ya kobimisa album? Elobi te ke bande kosila te. Abande koluka pesa le meilleur na ye. Eza Ferre Gola. Le temps oyo bato bandoli ba Ferre Gola asili avant 17 ans ayokanaka te, abimaka te. Ferre Gola asilaki te. Abande ko se préparer po apesa le meilleur oyo azopesa biso lelo. Ok. Donc bravo l'artiste. Dynastie et même biso ba projet ebele. Ok. Voilà, merci de revenir sur Souka, l'homme de la biso, to biso vraiment na Souka. Bambote na pesi na banani. Bambote na na pesi na Zakari Baba Baswe. Oh. Mais nazo lobati. Na otika. Na pesi mbote na na Marius Munga. Na pesi mbote na na Joka Kabengele. Bozonga boya kobetela biso lisola sold out. Marius Munga, Joka, Manix, Bozonga, boya kobetela biso lisola sold out. To totuna eza ya 3500 places. To eza ya 16000. Ok. Tokobeta kwa Sam Kuku le nécessaire. Merci, merci na DG Jires. Yo yango wana. Donc voilà. Voilà, merci. C'était là l'homme sans dans un corps. C'est un merci à Hervé Bossitapen et Tolomo 20 cm. Merci à toi. Papa na Erli, hein. Ah, papa na Erli. Erli, c'est combien? 2 cm déjà. Ah, Erli lokola a combien na 3? 3 cm, hein. Ah. Papa, papa combien na 20? Merci à vous en tout cas, merci. Ba Gaulois, ba Gaulois, ba Gladiateur, le 29 aux anniversaire nanga. Na on zeli ba moko na bino ko sala nga plaisir. Eh, ko sala nga vraiment plaisir. Merci à Sam Kunku 3 fois. Il y a maman Aimé Kunku, eh, 3 fois. Mais c'est ça, il y a maman Aimé Kunku. Ba moto na ebele Bob Ezatara mokonza mboka, l'homme unique. Ba moto na ebele, pourquoi pas aussi à Ronsard et Makoko Sa Majesté, Patrick Mosengo depuis Hollande, Cardozo Luko qui parfois à Orléans, la ligne droite, et merci à toi, merci. Pourquoi na bayo balinga nga mingi, pourquoi pas aussi Patrick Mosengo, ba moto na yo ebele, ba moto na nga ebele na kilo ba je t'aime, petit propre kilo ya ba je t'aime. Eh, bambote na yo ebele. Delko Lutumba, Delko Lutumba, bambote na yo ebele. Euh, pourquoi pas aussi na Porsche Panamera de Lombourg, Porsche Panamera, balobi Porsche Panamera de Lombourg, eh, autrement dit Porsche Panamera de Belgique. Merci à toi, na profiter apesa mbote ya maman Karine Elombi, ya papa Jean-Pierre Elombi, ya Fonde Kabe na Suisse wana. Ba mbote na vraiment ebele. Tous balingaka nga, euh, bobenga na plus 243 84 31 50 222 plus 243 84 31 50 222. En tout cas, eh Diego Atou, ezalaka nde boye banda se na immortel aya ti azozonga poto namoni ye te eh! Mbala nsima au revoir bye.